ye balobi Chantal Manitou télévision ezongi lisusu ezongi na kati ya masolo. Donc vous s'abonnez massivement à Chantal Manitou officiel, Chantal Manitou télévision. Vous n'allez jamais déçu. Vous n'êtes pas solo. Oh, nous sommes pas solo. Il y a qu'à Chantal Manitou télévision. Vous n'allez jamais déçu. Je vous aime. Bisous. Dérangeant. Nous avons passé, nous avons kilo eloyo. Nous avons baka na batu so bati binga. Ba yibi kenga na souffrance estomac. Estomac inyo kolanga ngai. Estomac sala nga bondeni. Naza problème nini? Na ko reconnaître na vie na mokili. Naza problème mutu moko. Oui, wana nazo reconnaître ngo. Naza problème mutu moko aza mwana mwasi eza mama mbongo. Yango MC ngo estomac zo tuka nga boyo bende. Wana eza problème na nga privé mais pona nga ezaki problème wana mutu zo déranger nga. Problème na nga privé sikoyo nazara na tambolaka na estomac kaka idée na nga estomac. Na koma ko sala régime moko boye contre estomac et sala nga pasité. Yves toliaka to melaka to tambolaka bande wona ngai. Na vandi mwana nga mbala ebisinga bina yeve. Oza na carte assurance maladie. Pourquoi linga hôpital te? Olinga hôpital te po nga shila. Na o me ananga déjà bakisi estomac oleka. Mwana nga la muki habité yeve. Moni lobi na tongo nga moko to ke hôpital. Toki hôpital. Tokomi na hôpital. Yves. Nazo mwande na expliquer ngo te. Vraiment, maman Denise Nyakero, la première dame de la République démocratique du Congo. Maman. Et si vous avez vraiment maman nanga nzambe oya lola oto sambelaka. Abaksela wa mikolo. Nzambe oya lola oto bondelaka butu moyi. Amona kolela na yo. A inspiré au plus. Donc on a permis na papa. Obaksela sous papa o ezangi. Pour que y ait asunga lisu population na ndenge yo mama osungi pe biso ba oyo bato pamba oyo ba artiste kaka bato maboke o bato ba minimizara air nyonso mais carte wana Yves na biso na koti l'hôpital na lobi bon na mona généraliste na kende côté gastronomie ngabité na mona généraliste kominga ba komelinga ba tindinga ndenge ba tindana na ba guichet wana na komi pas généraliste ça tout un problème ni expliquer ndenge nazoyoka au fait fana mona généraliste na neurologue na bina ba non na généraliste pona kata na ba no boya après neurologue na okota après na soki pas généraliste a bandinga e estomac atindinga examen Yves na jour mo na sai na soki 9 examens. Na jour moko. Bana tongo na kendeki na bimi HCG 17h. Na sali 9 examens je vous dis, 9. Na koti na bimi lobby na yoko zonga. Na yoko zonga lobby, soko zui réponse oyo, iso tindo sous examen mususu. Pourquoi? Parce que ba côté tout ba Covid, ba sida, tout les autres ça négatif. Mais qu'est-ce qui ne va pas? Le docteur va dire non. Il y a quelque chose. Le corps, ça a forte fièvre. Et puis, c'est bizarre, ça a fièvre à 4. Au revoir, on dit que bien, mais on a sorti la température, on a 40. Quand on va bien, donc on a déjà à 4. Le docteur a dit non, c'est pas possible. L'examen, on a épais si procédure, on a bandé sous l'examen, et puis ceci examen Yves nazo betoli solo oyo leki na vie nanga témoignage jaune na ebité l'examen ozo ka ezate okesala ba goutte pes kutu pamba na 5 ba premier jour typhoïde ezate deranga aliaka na ba malewa te typhoïde ezate malaria ezate nalinga pe na ngungi te kandi mo ndako bona zanga insecticide na ndako te nalinga ngungi te OK malaria ezate typhoïde ezate oyo za malade na biso oyo to comment ba cousin cousine na typhoïde chronique oh soko vandi il faut oza na malaria il faut oza na typhoïde nga siko ezate
malaria naza nango te typhoïde naza nango te eloko nini ezoderange nga nabi docteur eloko edérange nga estomac tension élevée nga nzambe asala nga grâce na monene na nga naza nango oyo nasala attention te mais tension ezaka likolo docteur abi non ça ne va pas docteur asimbi nga susu akomi susu examen 6 nasali susu deuxième jour naye nazwi nano baréponse wana le deuxième jour ekoti epa docteur troisième jour naye nasali susu baexamen 6 wana examen nakoti nabimi bango bayeba kombo eleki makasi eza na dossier na nga oyo nakoti babimi basali susu 6 examen wana ebimi lisusu batali docteur abi sikoyo généraliste wana atindi nga sikoyo na gastronomie mais bon sikoyo baexamen loko ezopesaka négatif covid eza te sida eza te malaria eza te typhoïde eza te boyeboye eza te batindi nga nasala sikoyo cœur nasala sikoyo examen ya cœur naye kosala examen ya cœur oyo eza diagnostic na ngai ntango nasali bolimbisa ngai bandeko mosusu baomona ye mosusu mpona nini ozolakisa boye mais eza témoignage ata na miso ya nzambe il faut kotémoigne eloko oyo omoni faut kotatola mpo bolamu eleki ebele mama Denise mpo boexamen eti ya bacœur oyo bomoi lelo ndeko na ngai ya nimosi aotiti side aoti kozwa traitement mosika mpo cœur yango so cœur eza bientôt kotambwa ndenge nasala examen ya cœur omoni na aile gauche awa ezalaki na aile droite ezalaki na problème donc aile droite loko ezwaki problème donc baye kodétecte yango sikoyo apartir ya baexamen otema baza baspécialiste puiske ezanga na otanga koma docteur Jo Sangana aza tellement spécialiste boso généraliste wana docteur Mukuna atindi nga ti pa docteur Jo Sangana nde baye otinda nga na sa cœur donc nakesala cœur baye komona anomalie cœur ya na anomalie te mais bamoni ndenge bomoni cliché epesaki baza na baterme na bango bango banda kobenga batindi nga maintenant nakoti na cardiologie bando baexamen oyo bacœur banaka bacardiologie Yves écoutez combien nake nasali oyo nyonso cardiologie bozomona epesi normal ntango basali na cœur basali na cardiologie babisikoyo normal batrouve normal mais eza normal mais sikoyo problème nini après bamoni après cardiologie babi nasala sikoyo nasala sikoyo cœur oyo nyonso ozomona Yves l'examen oyo nga nasali donc oyo eza dossier na ngai ozomona moni HG non oyo dossier na ngai ocomprendre eleki ebele nyonso eza so na élection na baenveloppe mosusu nga nasali au moins 10 jours tokendaka kaka mpo tosala baexamen basali basida basali bacovid basali bahémoglobine basali bagoutte épaisse basali wana kutu eza te nga kutu bamale wana kutu bosana donc eza te sikoyo examen batindi nga nasala yango ya cœur donc au cœur na nga ntango batindi nasala bâtiment babila batala sikoyo bâtiment nango ndenge nini esala par rapport ya cliché oyo ndenge bamonelaki ya bamonaki ndenge epesaki anomalie or anomalie wana ezalaki foi wana yebe ekomaki koandomalie sikoyo ebengaki ebanda kokota kodéranger estomac donc parce que batuvaki 6 calcul donc auto cœur na nga motema na nga basali bâtiment nango nde eya kopesa réponse oyo bamoni bâtiment du cœur eza normal docteur abime bâtiment eza normal problème nini ezosala nakota échographie naye kokota échographie so na échographie ntango basalingi échographie docteur wana ntango azosala sikoyo échographie asala échographie akebwa eloko te azongi boye eloko te tourne ngani nyonso to aye eloko te ntango aye kote oyo namoni atelemi moi so osala échographie te namoni docteur atelemisi eloko ya gel wana atelema natali docteur patalinga docteur akomosione ka wana nde oyebisanga mama totrouve bacalcule na foi na yo foi bacalcule na foi Yves nde nazalaka boye nakozala na idée ya foi te nakozala na idée ya calcule na foi te nakozala na idée teke nakozala na anomalie na foi donc idée wana ekokoyanga te na vie na nga kokoya te mpo toyebi ala kino azali tozalaka kiste myome
typhoïde ezangaka te nini oyo nini appendicite malade na biso yango wana foi nzambe nazalaki abattu bongo nazalaki abattu eve nzambe vraiment alola nazosengela mama Denise nyake o nzambe alola mona ye ok nandimi ntango abinanga bongo nazongi encore pas docteur batrouve bacalcul na fois wana nga te réponse kutu yo etali yo te yo salaka examen ekende na yo ntango yo oya lobi oza ntina ozonga super osaki examen te yo leka noka na retrait soki okeka deja na guichet retrait oke ozwi na retrait kuna oke kuna baconfirme oke na banke kuna kaka nyonso na kati ya hôpital oke na kati ya banke baconfirme oke na pharmacie ozwi bakisi usoki ozongi super docteur oyo après amonaki maladie wana po aprescrire baproduit azongi super docteur tala baréponse docteur afongi baréponse abi voilà trouver malade on est banda oluka malade trouver malade oza na bacalcul na foi mais il faut que tu sois forte on doit intervenir intervention et opération en nzambe docteur na age opération naza déjà na eloko ni césarienne naza na appendicite na nzoto na ngai basi basalanga so examen nini opération epuis ya foi surtout nayoki foi déjà mutu ebebi nga nazomona loka bakofungola awa bakofungola donc déjà mutu ebebi nga déjà opération ya foi esala nga bien te moyele kwe komomatsamatanga tension na vi na nga ndeka na monene boye na tension na nga ebujaka te nazala na nga moto batension te mais mwana nga azalaki wana mpona bana bazalaki wana mpona kofortifie nga sanka eoleka nango ekoleka après malgré wana bamona ye maladie batindi su baexamen mosusu tosali 10 jours na biso 10 jours toyaka HJ chaque jour soki boye kozwa baréponse wana ezotinda mino na examen mosusu réponse wana etinda mino na examen mosusu kaka bongo ntango bamoni malade par là bayebisi nga bon faut intervenir après jeudi yango balobi na nga nasalaki déjà covid mais babi na nga jeudi lokola nakozala admis na pokwa nasala lisusu covid na ntongo nango toke susu tosali covid na ntongo toke na biso na 18h ntango toye po tokota toye mpe bien naye na mwana nga na moto toye na so mpe bien na moto ntango nakomika liboso ya HJA nzambe na ngai bayosala yango opération nzambe natiki oka liboso wana oza nzambe tokoti komona kaka moni tokomi na retrait tozwi covid batali su négative ntongo bamoni nga nakepa madame wana indienne wana na réception nazwi napesi carte na ngai ya fondation Denise Nyakero oyo baza partenaire na activa napesi ntango mama namoni kaka carte na ngai oui bozwa ye bazwi nga minute ascenseur bakei na nga na 3e niveau bakei na nga na 3e niveau déjà chambre babongisi donc mon chambre na nga ezalaki yango 336 mon chambre na nga nazalaki tout en ordre babongisi nga babina kokomaka nakomi ba 10 minutes ka bona mwa biloko akolia ye donc photo ozomona wana oyo nayati robe wana donc ba 10 minutes wana déjà onayati nuisette wana 10 minutes déjà biloko ekomi babinanga lia déjà parce que après 20h olia lisu te ivina biso service eza kuna na HJ donc bato moto akosokola nzoto aza moto akobongiso akolatiso azali donc tout obongisi nga complet avandi nanga mpe nalali malgré kobanga mais mo makambo azosala eyeki miso kobanga tolali bamama biso bazoprier bana bazoprier 20h babinanga après 20h olia lisu te parce que il faut tikala bongo ti lobby ntango bakosala opération nanga mpe nyonso bazoprier mpo na nga bapatrik katana bajoas lubanga bamama na nga tanti na nga utaki belgique Élysée Binda bazoprier tanti fifi apartir matadi bazobenga air nyonso mama na nga Charlotte cheusi na Irlande azobenga air nyonso oncle na nga poupon cousin na nga partout bazoprier mpo na nga famille mobimba Patrick Bento Michel Lobota bango nyonso bazoprier tozalaka na Shila wana tolali moi na 5h
Na 5 heures na lali na moni muto simba liboko na nga. 5 heures pena molili. Na stali bona moni na mki na moni indienne wana. Ya otozai na bango wana. Azotala nga tension. Na tension ya 5 heures na 9 heures. Basenga tension 2 fois. Tenga tension 2 fois. Après, il y a Talio, il y a Simio Matama, il y a Zong Siboé. Vraiment, baza gentil, baza placé wana pour na ba malade. Et si li na 9 heures koki, na mona ba yozwanga. Ah, nzambe. Qu'est-ce opération? Yves Nazainga te. Allez bazwinga, twando kende, twando keto komi mwana nga boko tikala. Na tela sima na moni azoya. A Hollanda. Siminga na liboko to kende, pourtant to komi place moko na barrière ya suka basuki se wana babi osukia asiminga liboko babi ozonga ngabi na ozonga oya tsenga pe na cheka na koti na ngaba tsenga na nini wa bomoni na bonka wana ba okena nga kota na salle d'op tant comme na salle d'op ovandi ba tsenga na mbetu moko pré opération hein ba tie fille moko ba tie fille mususu ba ba zui fille wana ba zui ngate poignet ba zui su fille wana kuna bazuzu baonga baozwanga te yangeza makasi bendeni esenga su bien te après amoni mutu moko quelque temps après mutu moko yekozwanga infirmier moko yekozwanga ya noir ke na koti na salle d'op na kucha ta c'est indien ah nzambe ote bele bo opération na nga oseki yanga mutu eza makasi bendeni nzoka bazaki na bazo surveiller ndeni ezalaka mettons na koti bana botama non na mona ba pareil wana te. Bien que na sana nga jaba césarien mais na mona appareil ya bongo te. Le pareil moi minene liko na nga tona moni ba télé nga lobi ya ba osanga na laser. OK. Le ko eza en laser c'est bon na remonter lisusu. Anaye ba matisi nga na bon no bazo sexa nga na occupé bango te. Ti ba bete ma solo ba sexa nga na esprit zaki wana te na cheka nzambe na nga na obondela ka nzambe. Na binzambe l'exanga na étape oyo. Ah je soit âge à opération te. Comme pe ba lion na moni ba tsenga pe tonga awa. Après na yebiso eloko elekaki te. Ndeni ba sala ki apone na komona na lamuki nazali kolwa. Avant de continuer, cliquez sur j'aime et n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification afin de ne pas rater nos nouvelles vidéos. Donc ba tikinga na mbetu nde na moni na lamuki. Après na moni mwana nga apesinga liboko nga pe na pese liboko. Ya bandio seka nga pe na seki. Vonde photo zo mona na lali wana. Ne moni bango bazwaki ba photo donc ba yeko tikanga. Na no so anesthésie. Après continuer nango basenga na laser Yves opération à bongo. Ngai makanisa ngezaki ba tu vois yango bana omemanga mais c'est pour nayo ka laser combien opération nyonso bande ko ngai na examen na bato opération excusez mais examen nyonso bande ko nanga combien o karaté hein o karaté par exemple enveloppe oyo na bandela ki banda premier jour ngana ko s'attendre na ça ba 21 examen c'est l'examen belé. C'est l'examen belé. Ba docteur vraiment ba chaki maile. Généraliste on a chaki maile mo konati docteur sanga na yeko salanga opération wana. Bandeko yango ngana senga eza netiza ko senga za mo faveur. Na première dame na biso poza maman na biso. Aza pona biso bana na ye. Soki mo moyen ko monana, soki moyen ko zala. Hôpital ko ba HJ wana. Eza mo HJ ya banda leza. Mo HJ ya Kasavu boza. HJ ya Kisenso eza. HJ ya Kingasani eza. Chantal Manitou télévision ezongi lisusu ezongi na kati ya masolo donc vous s'abonner massivement na Chantal Manitou officiel Chantal Manitou télévision pour vous jamais déçu pour les masolo o nyoso ngala masolo ya
yaka na Chantal Manitou télévision, okozala jamais déçu. Je vous aime. Bisous.